Pona barabas babosani libana mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato les autres dépendre tina oyo sale la bango liboso ya Pilato bato babona Barabas babosani bolamu Yesu asale la bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu Boka ukina isobe amitema Boka usipindoli ya babota mokili ezokisa Bosa ebale longola kaboka ukina isobe amitema Boka usipindoli ya babota mokili ezokisa Malimbe. On a besoin de l'angaï ou tamulati. T'es pas bien. Ah va. Merci, Karina. Tema. On va t'aimer. Et chocolat. Tema. Tema kashi. Tema kashi moi mbaya. Côté madame Kang. Ya, como mana ya tema na ko ate fina me mona ko. Joana que olha a moto caramoni. É que não liga muito caramoni princess. A bibi dugo na nzoto. Pardon. Oui, bité. C'est que dans le lazemi. Moi ni dans le c'est que dans le lazemi et pas na bango rêver. C'est donc les amis qui sont ba memi et pas mobile wana princesse alongozi ba ketike na pousse ta degré ba ketike na famille mobile na pousse ba comme kuna pe ba famille mobile ba rejeter donc princesse binga Rihanna yem to mbenga Rihanna te mama biso bitula tisiko to saka to botite yango princesse azuize misiko ba ketike na famille moya pauvre siko nenga sana ko abebi nenga sana katina emsu ba okate ba trompe mbongo ba okate ba trompe et où ta puis na famille zangatina. Yongo so zuizem no na vie bota pourtant to kenda to yeba ka zeme kota ngai to ndo pexo mambwana na yebaki pona ndo lota bando to mabe pona mwana no ndra za pele mlimo sirene yango ba kate ba trompe et puis tu ganga pe o ba bo ni ma be siko e komeleni Rihanna te ba ketike na pousse soni donc c'est ça on attend ta mutu na miso boete ma copine mo nda mo
okena ngo tala toyebi nde princesse ayokisanga soni mpo na perike na ye mais ok epa azali na nyongo nanga abelelanga perike so ye lelo aza pi wana okenanga te mama yokende yokende nga okenanga te naozela nanga moto oyo ozwanga kende no yokende so okenda la princesse nga mokenanga te mama nanga yakanda na ye te te noke te lobi na ntongo nanga bacourse nanga na osala mama kende motu bapekisi okolonga ze moto ofinga nga na nzela yo motu riyana vi yango wana alo oza pion depuis na teme na kwe na biso na ozela o sala mbangu na ye tika lipapa na ozela o c'est bon. C'est bon. Ce qui m'a exalé, nous possibilier madame Mayo. Convaincre et puis c'est un gars qui n'en a mis tout. N'en est si qu'on vend. Parce que nous vendons vendre la guérilla, ils ont le pont à Patrick et Combolo, les chiconniers. Parce que petit frère naïe, na petite sœur naïe, bayambanga, bazo voyager. Les ba voyager, bongo ba olanda ba on a poto, le pont on a ba locataire. Na mincho valise na meza libanda na boya kina na mo brusquement, yo mo yebi la reine na on est yo na respect au naza na mo panda yo. Donc yo na pe bongo ça ndako na yo va yo ndo mo bani. Donc yo ya pe bongo bébé ba pe na tchepepe mouvement pe to tchepe lo yenge. Non. Mais par respect tant qu'il aux grand frère il faut na no bosso. C'est ma permission. Soit madame non va vendre non wana tiba armon c'est bon ou bien ngata na téléphone no ebisinga na yi ba dotanda musata na salo kasi tu en attendant o ebande no ko sala po o lukela ngata studio. Ou bien futela bien na donga ngata kisanga. Mon santo. Ya. Ngaza na pana yo. Ya na ngako ya na gonfort na propre o meli libelo tikeli ngali. Ngana o mutsopo mama ngana makila moko. O mona na za a mon santo. Parce que na Babi Oasis azana juste né na Dubaï. Nebi Babi o ali bandi ya mwindo. Non aza suki mais akatsa mwara. Babi waza mwindo oui. Mwindo. Ba mitu kali on ntu ba sopa na Dubaï, ala na Kinshasa. Babi Oasis na juste né bilo no se komaka. Na sola kina Babi Oasis abina ngai lava. Faut ça makasi ozwa au-dessus ya mwasi na yo. Parce que bah moi c'est mon là yo moi c'est ngabité Babi Oasis te moi c'est ngai natike la kaye a mon là ngati moi toujours supérieur nazakana hein compassion à moi si nantaka moi si aza être faible na koko bomaye mais na lingate mon natikaka mais pour na ngezani ndako ezanda kuna c'est moi qui paye cette maison elle va y pas le bas ngai ndem na te ezanga inatikaka lo bana parce que aza moi si Kolia tolia c'est moi. Bon pour yo à vendre. Au retour même pas mal. Faut yamba. Mo d'ailleurs que les autres ko na yo. Oya awa au vendre à peu pour na libéra. Oui. Yana. Elle va bien que ça me panzani quartier mo bimba quantico. Oui comment va appeler ça yo? Mamouche. Kasi comme on a fini là-bas. Yala va quantico nga moko na oki ba garçon mo misat ba otambola. Ba otonga. Na poussa ni bembe na ba na mbeki ko étudier ba na comprendre ba nani. Na moni pe ki bobi yala vana okaso na wanga na kutukenga na aleki na baba mite kumba okibe mo mamushi tina fingila ngo bango eza ba komo papa parce que lebisa bango na bi moni ngai bo comprendre valeur bolingo tango bo be encore mamushi mais c'est pas mon valeur bolingo be encore mamushi yala va fasa ba bengi lo bongo eza par rapport ya ndenge ozo sala moni mamushi aza mama mo ayambaka nyonso azara boboto asaka misala nyonso abondela ka bata lukaza kana ba yosko tellement sala moi no bongo na ba komo be mamushi tango ko bima moto boto ko ba valizo pozo tango masomo ngo bazaka sango yala batini bino suba mama na bino mama na bino na ibisa ngo suba mama na bongo fini ba mo yala va ngalo ke koloba na bango te elo na sepele pa na yo ezaka parce que o accorder nga mo kutu na ndima ete ko yebisa na yaka mais loko yebisinga mama zo bilo no yaka yala va mo bali zaka boye bokasi c'est ya bo bali no ya we monani mo bali zaka boye yala na zo ya tala sala boye soko zubilo ko luena taxi express na funa yala va merci yana na ndima ete yala va merci
Comme ça, on a qui chasse, on a télingana et pas battre. Ata yomo. C'est moi qui merci. On a ça, nous sommes d'accord. Boniko, les qui n'ont pas ngai ane nazali, et puis ngai ane ye, tu as dit sangani, tu as dit awa, on a sur le lek. Ah, même quand nous moi ça m'a monné dans la main, pas jusque là, c'est n'y pas de. Au revoir. Mamouche va tata na ba. Cholo pola, sabotage. Akufukunga ufinga yipe. Lukula ba saboter ye, tik ba ba bokeli biso ye akomi lukula lipotoire. Lukula ba bokeli biso ye akomi lukula lipotoire. Tulu ba iloko te kufinga ye pete. Abuna mabeo ya sali sabotage ya sali sta solo siko inda kumbemba. Tukupema ndenge ni. Tukupema ndenge ni. Pepale ibutu so bozotika muntu bwe. Bozo sesha te bozotika la liwa aya kufela binot. Siko mbongo chawa. Ate umema bangambune awa munganga fa simba indenga za boy for $500. Toujours ngwa. $500 kaka. $500. Ya pamba $500. Ya pamba. Mama mtakufa kwa $500. Meza mbongo te. Oh. Ye yuza wana solution sana ngubutu ya kukiana musika te. Ukamati buka lupango. Tuluki muntu ya sana mbongo. Tusimbe si buka lupango wana akamati ta $600 bien $500. Apesi biso mbongo. Uweli. So itu kuzanga mwana pa. Ibutu. Lupango lwa. Oyuti. Tu fute la kat. Tu fute la kat, tu jaba locataire. Maya vraiment ya na ibite. Kala wana yo ya kisasa vraiment. Oneli ya kabuli mapangu na kisasa oyo. Bato kala ba yiba histoire wana ke oneli apesa batu ba mapangu. Yo swate. Hotel na joie lupango ezalaki cimetière balubi avana kuma kufanda fo batombo nyonso ekufa ekuma mabele nageraka mwana tata ndeki te moi dans son final il a tué. Tata na munaka. Ngale una nikizinga. Ngale una nikizinga. Makogana tata. Sema kibutu. Pare yokuto yana solwango keninga. Sema kibutu ngana zana lupango na kinza mvweti. Memba be lupango mapesa nga mikanda lupango te. Po mukono na ngo lupango nezaki na kipoto ya matadi wana. Ekende na mai. Sio na kozwa lupango ngo ndenge pona teka na bikisa mwana ga ya mwasa kitoko mbo. Na lubi grand frère. Na falo to ko to benga ka nani. Aruna Ngereka Roger. Aruna Ngereka Roger aux États-Unis wana ko. Ndiko Ngereka. Alukatama quelque chose. Tu kamata. Bo isuku tiki awa tukusala matanga. Soko ube. Papa atosala matanga te. Au kamata moi quelque chose. Pesi bo ya sangisi to kamati mbongo moko. Soko benga Aruna. UFCP aluka Serino Batinga. Ajape na Texas kuna bacha na tapo. Mama. Nini? Ntoki. Mlo. Moi penda aja mlo. Basi non. Ba mbona ngo ba video tanga no be combien? Oui. Basi, j'ai la date sur le drama. Yango baby na sensan. So ndo ezangi so tokti simse ezangi. Boye bisana no pete leki na ngati. Yo mbongo walo kama tiwa. Mama. Eza mbongo bikoro beza mbongo pesa normal. La pesa. Bato msuku tuna baba na zosunga na pesa bango. Banga tiba zobe na mamushi pwani. Ngambo no simba mti. Yo mbongo kama tiwa. Osio mbongo wa. Yesho na mtoto na mamako. Tenda. Opena mamako takumo na mamako. Mamushi. Papa. Mama. Nalubi Yo sema na monter za yo yo. Mimi na nga 500 to boyo bena. To bena yo 500 to moni yango 500 to. Uchi mbongo wapi? So docteur munga ngala no bisu ba baksa. Jinaza kapebe na baksa. Ma ono sinaza posa leki na ngabika. Tala. Mwana mwasa za secret na mama naye. Tobe maintenant de l'hôpital et pour les cas grave. Bon on est batina mbongo. Bila mukendo hospital ngala zotika la ushore. Oye te. Mamusha da. Papa bon seme. Tokene na. Ntoki. Obimisi mbongo na ntoki. Ya machi ya mama. Yo como ça kindumbo ben eta ndumba ngo. Mutu lokola mamushi pesa mbala. Mbongo. Namba ebebe. Wewe mtoto anaochea kindumba. Ose ya ngaya kesa kiba baba kuyenga tsubi. Lokola mbongo mona tokena. Mbongo pesa wa switch ka. Papa Simba ye.
Patesha koma bien ngamba na nganja ngo pona ukunda te pona utsunga. Nando tsunga ona nini ngo toya katsanga mabia. Bada kishase sala ma. Luka moyo kanga ila diputa msusuko boitu kutambula te sur boitu. Ada papes. Yo mutabu moyo zo mimshasholo kula bakunda yo deja bachumuni yo. Pourquoi vous la presser à fille? Pourquoi vous la presser à fille? Wana penza. Ndiye butuke tout a été mais avion. Et pour ça la fille tout a été. Ah, ça veut toke na. Pourquoi vous la presser à fille? Mukanga bakola mukuka vraiment. Mama, quand vous êtes maintenant dans l'Express, vous voyez au cocateur en yoga, nous continuons Express. Moi j'ai un banane, sur la base 600 et coca. Yo, OK, monsieur sonda kubonde no. Ozo ça chapeau Express. Ozo zombongo wapi mama? Yaka na ho. Shoba pesa shampoo express ngapi tukeni? Non ba ça non chanka. Tukeni na kasha mwa di transport Te yo zo tuna ke mwana zo na mbongo wapi? 5 biso tozo lemba no age ya mwana oyo azaki wele mutu ya akuti pene na kengere. Kengere. Okay, mwana makabo wa mwana katetu. Mwana jobi mchaona nchoto ndenga zuri bana nchoto na wewe mwana nchoto. Toke papa toke. Sana ki mamushe. Mushe. Harmonie abonimisa la. Nous avons il faut ça merci pas Papi les rois. Carte illimitée. Bilanga ya euro. Ouais Maroc. Ouais Maroc. Papi les rois Maroc. Bilanga ya euro carte illimitée. Oui bena. Oui bena bilanga euro. Wana Pierre Viena mamoninga ya Serge Ndombeli. Ah bon? Moninga ya José Ndombeli les sous ya Mr Cash les ministres. Et puis Barcelone il faut battre la libala non. Mais Papi les rois mtu malamu et puis battre la libala na yo là c'est un bello. Abi eloko bomare pa mobile ni saka lèvre na ye. Abi olinga mobile mo lèvre ki toko ba fossette tentira ba bébé. Donc abi bo fana bien mobile na saka toko. Charina lengi kimi. Yo ka sonje na maltraité ko na di cacao. Au moins ba lo ba mobile soko ka éducation na ndao. Na école l'église. Moi si na ko éduquer. Moi si pe mobile pe ako éduquer. So ma façon na éduquer on éducation malamu. On a lingi bonheur nous. Les gens qui ont été boyés, na lembi, na la mena mafufu. Yo kaka, na bien. Donc on a entraîné, on a entraîné, on a ndenge ya ki Barcelone. Téléphone ma kuntima auti ko bota. Shari mafula azo boyede moi sina e. Azo de moi sina. Bless de sina ko. Oui. C'est qui entré? Non ko no pote le sima pa. Ya banaye. Non, les femmes, maman, la chambre. Oh, non. Oh, il est au manga. Yo, ça y est. Déjà, aïe. Tu es un homme, ça chambre, on a été mon sang. Il y a le mignon. Oh, mon père respecte. Oh, tu l'as vu, non? Hein? Oui, mon sang. Hein? Ndoko ne mosa tanso na harmonie to bete so place des ina bogara otana sisi kutoka bata bogara olote ema unote unoko tanga dezo na mosi na no ngai ma unote mosi na ngai ne ma unete mo ya sha Yala va oyo to za mikolo Yala va qu'est-ce que tu sais oyo yoto yote il se passe rien comment ça fait nini ah Yala va nini koko lembisa nzoto teko ya va ngana to solo la nini o solo nini o mkono na solo na Yala va mkono ni na solo na Yala va oh franchement na solo na yana muchopo mama yo YouTube sanga te ki uza muchopo mama na ki chasse to ka biso mbale o finira ngali suni na Yala va o fini misu bosoleni o fini misu bosoleni o fini misu bosolo la kinini lava na suyo partout yep ça place ni non na suyo komisana te on a besoin partout na suyo mine partout yebi ça place ni on a suyo te na suyo yo sikoyo mosanto sila soni non tu ne continues ma valise awa lava na futanda ko c'est comme tu pas maman nani na oloba Yala va yo mto futanda nako non to sur la tête Yala va mosanto s'il te plaît wa mukolo wana biloko bisatu nzoto no kokola la nzala te okoko telengana te okoko zanga sikola la te zo ba bagage no bina yana ndaka yana futanda donc na matonga na yo teka kuna na zambi yana kena wali boma sakana nga lava bino na moni bosakana na ngai na moni bosakana na ndako lava futa ndako tena tuni yo futa ndako na tuni yo obimisa ta safra yo futi ndako quel jour yo lava osakana nga
so yo te peut-être naza o naza lelo te ya mamushi na ngai nzamba pambola yo na utiama na kati ya liwa soki yo te peut-être naza te maintenant j'avons mon ozoni ano sur ce subale o mena jana il faut botela mbaya linga o mena dinaja mbali kwa dimera sa mbaya linga te dimera sa na point na yo te princesse miye ba te omoni sa ontina koto babenga mamushi nga pesika na koma obenga mama baya mambra saba moni nga baleka mamushi bayebi nanga leki noza mwasi toko parce que nga sonde mapesa nga kitongo netu ayo nga yaninga mbele kwa dimerte ete bakisida na satani ete kana kozozenga mwa mbali wana me tia kima ngai tia kanga telefone na ye donc nakende pa na bango babenga na ngai donc akima na ye asundula na ye ngai mibele bie bando bazoningo jiko mduti azalaki serie jiko mduti ya Belgique mwa mbali na serie oboya ye eboyi nanga nasola na ona etaki ye na leki na ye eboyi mbongo nyonso tosala badepense ozongo atetike sikalika mobe nanga tosolaka ya mbongo nanga tena ndenge bien nayeba pete ye aya kaya mbongo nanga mona zongo na nzoto na ngai nzoto nao eza mbongo na ngai eza mbongo na ngai mo eza mbongo na ngai mo eza nzoto na ngai watati yoka ti mutai bosanga nazosunga na mokili yo nazosunga na ngai bato ebele natoto po bibele biso opesi na droite kolinga te droite eyeba mpaka bibele biso opesi na droite kolinga te droite eyeba ndenge yobi wana yo siko nazobomba nazoninga nga te bato bayeba naza leki na yo peut-être okobranche nga mpe mosala likambo kani na branche odana obikisa awa wana eza branchement des choses oyo ojuska branchement direct ozwi indirect ozwi direct mbamo na branche mbamo mposo na banda toto nde na mincho tozo nde naza na susi nazolela nde lipango etondi na bato ebele nde bana mambo batondi bayo ovandisanga ya matanga so nasalaki yango te nandeko no faut tout partager la vérité po tokufa banzala awa tokozanga eloko olia nzoka nde yo ya zemi topartager ete ya zemi na yo topartager ete okombe boye oyebisanga mpo naza ya nao okozonga ya zemi okomela kisi nao na ndenge nao ozwi likasi ote okobaka likasi nao tuti likasi na mondongo nao na ndenge nao oliango na mechimba chuti nde ebalukeli bamemaki nga nayeba ete yango nde esalanga nyonso to esalinga o opatage nanga te so opatage nanga te nga koma boye te nga bona masaka neti basi faki omoni mbongo ebisanga mpo nalobi mbongo ebisanga lobi na butu nandaki opesanga $20 mpo napesa mosantu parce que nga bapromo oyo se na fo $20 rapidement et puis samedi faut le mois $70 pour que ça m'embauche mon besoin. Alors on a besoin samedi mais $70 comment il fallait on y peut $70 mais tout bien maman ça va abana pas kinto apana tu na baba naïf non mais na baba naïf audio que il faut tout bien baba $70 bana pas kinto kuku si ta sema basi si ta sema tena la venez sur nous qui a rab dans notre mata so bolingo sola no ko mne ki mboka na mbo bimili banda ba ko sola ni banda na pekisa ki arab na mboka na ndako na ngati no ni bilomba le bolo ba ko ngana yo kati boto nganga tena tu boto nganga boniko pour excellent temps neso ko pesa ngajina mbelati na ke ko ka ko liati kama no bali basi na on a retard ba client na ba beba ya tongo metis ko ngana na awo oyebi bieke na oti na on se maquiller oyebi bieke faut kana balas banini basinga sandal bonne ba ki arabe moko kuno comprendre ça mutama kolote on zo ba boyeko boniko on est sous c'est na ji o pesa na ji na na frigo o pesa ngate oyebi teke nde ba o tana ngobongo non o tana ngobongo muso ali ngata ngamo muso ka ngata ngamo ko na che omono nyatenga na zokaki beto na poko na ebisio olati ba chaussure na kuita masanga so to komela wapi onyatanga na zoka na beto na poko kama ngamba ngole tselanga air zoba yo ba nyoko la kwa ndako
te banyokola ko siko ba oba otuno ki okonda na ndako longo nyokolo ngana nyokolo ya lava na nyokolo ko ndako na nyokolo kata ndako wabi lobele ya lava et puis sans jinami siko ngana ovanda na bongo tata ndengo okangala reine no ba chaussure $20 yango eza to ezate kama utalipatia uniambia nitoke nirudie kwetu ko eza to yebisinga nitoke niende nirudie kwetu osimani na moi mukie mosanto amuninga génération na nga moi mukie par rapport à lui mosanto qui est pas toujours est pas hein limbisanga eseme tous en opinion ba na âge de you mosanto pour la virginité maman surtout tu me carte électeur au cause avec qu'on a 2 ans 3 ans mais on est là qu'à $20 dis nous avons beaucoup de monde même passe il faut que même à 1000 francs on fait quand et marana ndako oui dit que là va ça la rater allez le côté faut pas alia alata amela il faut que Barcelone bima na ke koteka na kauka na saba pavio na zanu pona bimisa mbongo po ya ngola skoto mo ko singa ke ba mbongo o singa ke le ideni so ça besoin mbongo le ka parna olinga ayibanga so ça besoin singa mbongo mama bino ya boye yaka ke pana ngam kolo ndako la propriétaire de cette maison au singa mbongo na bimisa na pesa soki nazana soki pe na lingi la va ça la rater olingi stongo ya ko singa ke mbongo mama boy po afongo la sac na nga ayibanga mbongo na commerce o meza mkolo ti boniko ezalani nango okoko bima pe awo bimisi pe no boya bien mobela kano pe bongisi vie na yo c'est quoi ça oh c'est quoi ça oh jino selo na ndeni noir azawana contacter betaka ba matolo au pesa yo et si les chéris ont raison on santo yo ki ani na monti la va kiba non na na pe na mongo te makaya kwa no chena mai no stala la fa na to na na sana ngai na mpandi tenga nga makaya na bien te makaya bu ngana pondo banga ngani za domo le na ba tonson bakali nga makaya bwana za mbasa ko no unso boki mai na chonso na mai misusu erzana na chama moto voilà donc au cas non c'est non sauce blanche na ba ni wana be pisa na wanyo sanga te wanyo nyonso wana eza kuna na frigo lava la mango pende kitoko comme ça pour nous quand on l'a qui avant-hier on lui met encore chauffer là c'est nous pour la monter surtout comme à 20h on a ngala ya on l'a mis c'est mon ba pour on vient na fois moto chérie on na bon monter na okende rompo wili OK rompo wili nani Ibrahim Kalema aux États-Unis à rompo wili na moi ni asali on a reçu le bloc pour là à ba na bon atali wana yebisa Ibrahim bengaye yebisa madame alobi tokutana ndako sona moni makono libali no panzo mnokona na kofi na yebisi yo ko bima te lambelanga na ya umbola lambelanga na olia Ibrahim lingwa le ko bala Ibrahim Kalema tala bi le ko unikome kabisa usinicheze ye mosa vando kokioloba apisa ba ordre wa kokioloba c'est bon koloti na bine monsieur bon koloti c'est OK pas to sonye pas normalement camarade nanga Goliath nangai mbinga nanga David nangai mkusi nangai atalo bana zo ibisa yo omoni mombongo esingaka pour investir normalement pour tourner Chicago ane fournisseur moi bien maman na temps na minute obi ke marché eza mo okaoka faut aussi veiller vitrine biso moko yonga lobi loko Chicago a voyager tozui kaka mbongo topesi Chicago aye a fournir nous qui a sombé le biso to sali commande a sombé biso point barre problème ezate makoko ngai problème na ngezo mona tout wana avec na ba biloko to ba bénéfice ba 2500 c'est ça vous comprendre donc na mbongo wana to pesa ka Chicago ko mata Dubai elle a besoin ba bijoux comme ça tout ça calé tout ça yo siko yo à part 10 000 lo ba ki wana on pesa 2500 oui 10 000 les à part 2500 on a payé non côté ça mon kaka ya 2500 na ba soki bénéficier Goliath na ngai sala ngo non c'est pas maté ponga muntu abasi taka biso to koma biso na ba pantalon to la te ba pantalon ba bobo auto so ko tshana ndako ba ndi ba koma la te biso ba jupe na biso ba lata ba jupe sur mesure
azoshi pa kwakisa na nzoto rola mobali nde mwasi akoma jouer yango na so tobeti te mwana mama so tobeti te nadi lumaya ebisaki onini ke basa bo travailler omoko tongo ekoma na point mobali na biso kutu balata bajipe nga nde sikoma fute matanga poso na ota mobalo nga na ene nde kulava ate mbebolo kola ba fleur on est fleur c'est pas dio panzana tala ye munoko ndiye puis perdu oto okakate so na okaka vie luison ekofole Bill Gates motema mama filo vie luison lela pendant le Barcelone omoni obe maloba ko incompétence ezo bala non bala mokile kama roi couple mo gagner na Facebook mikolo yo ta mobali ta moi aussi vie luison ezaka basa petit na ngani olandi nini vie luison lela ati le lobi leki na ngala ndini koketi bino bwa bwe ponika bi vie luison o dirait ngai biso baleki to ala lokolo mabe tala masasi libu mon dirait moi c'est à combien terme procédure à divorce il faut que mama wami bade olukela divorce on ya pour bakufa na bango bazana dia bazabi bembe soko ke lukela ba divorce c'est ça problème tema je comprends phénomène obité eza nini penza uyibi lubinga moko na koti na shamba na fouiller gauche droite na jubira mbali mshusho ya lata kate na tumburi na pupuri ampena na kangi njol pona gaz le tingo mo donc na moni lokuté ba dépense nyosho asari ya mikemke wana na makamu nyosho isari $800 oui $800 cash sikuyu ngala jo troublé na meki ko kubenga son excellence ya komangala na moshi na mama Chantal mangala na tuni butindiri buibu mbong balbite kutu tu solaka ne lisusu te na lobi ye mamoshi aza wa yele mingi mo shamba na yewana ba madusu tsuko longole bilamba ba madusu boko sakana ba sewana anga sisa na kutu pa puku kuna akuti sana kata madusu wana na ridusu wana na joka nduruka njoka jana unda kwa puku na tala nya ileji wana bende rusha eulongololi sabe pa donc na ijate iloko ijate azo na mbongo tala est-ce que lokola mwana na mtu sala kalamu te izambonga princess aza mwana ya mayi bien ba koko na ye ya mayi ba bwana bazo izambonga mais ngala zo mono dire princess tukulaza kubela ndengwa na sikoyo asuma kamunyo swali apesa ngo ipa ya mamushi princess azali lo princess wa mubari kuta zukuna ya pepera azanga te lo azo pumbwa miri rukola shuri kam forme ya tatala mbari wana bakoko zala na mbo $800 dépasse ya 8 wa zo sala mayele na biso te muke yango mona makambo chaque jour atala sale lokutala mukaka soka aliye maladi esili kasi mikolo sa kulia awa mikolo ya balamba ka pondo na loso ala kika na divo tama metako soki yangu mara moko nazungi ntoto sikoyo apresi asoka aliye bongo shuka na ngadu kwa maya marira kasoso mi bomo dichuchu ajo eje maya marira bozo bizali tata na bino nyotso bono bakaka basi bozo bizali tata na bino mimi balele kila kurudu bozo après tout mais iputu aja mo cheye na yo faut ba digere faut ba digere non autoriser bêtise autoriser ne $800 tozo na makaba mamushi papa bon ye mamushi anga chawa aza kukengela biso wa tizuli maboy el mo lega ayo kiteza kubaluka tala uyibi bilo mshushu butika bulu bakana ba reserve auti kuzwa shushu ibembi en charge ya tatana yena mao yaso yena mao tatana yena mao te kufa kiwana akama ta charge ye bembi serke ye di bulu ye kolbiya ye baba katafari ye baba katafari ye yasolo oh mais oui mais biso tu so pauvre pourquoi biso wana ye tout ça tout le bailo côté tu bloquer ye tu bloquer ye ngana kangi ye maboko allez yo bu kangi makolo mama na yaba na kufuye ozala ga tala to fuye ye ozala ga yaba tela na nini to fuye na pharmacie sikola kusema tapona même pas $1 mutazana robe na kufuye na maboko na kusala ka na kusala ni toucher yo kutika ye ndenge bitala bible lobi fouiller, bêcher, ne laisser ni place où la main ne passe et repasse. Le père mort, le fils, il faut retourner les champs. Il faut fouiller. Oui, mais pena mamusha zuri nga ukotika bishoba pauvre les japonais ibu. Hasani. Tala no ibu to banda ya. Oui que cherche bachama nda.
bien. Namona pe kula yana di babi. Tala bongo kulia na ngayo mtulesa nga chaque jour. Leo unakutaka na mbuka na yana yo mtutekela. Isila. Ezalaka. Yo ba relation na ngai bato na defisa wana. Sege ibutu achali bogu makashi. Maman chikutu. Mwana beria ukokyo bimchata ata $10. Na yango. Na mukongo na mema ke iza. Na pusa na wana. Na loe pusa. Oh, boni boni ko na. Pusa ngam na pesa 1000 francs. Ubucha ni ojamu. Yo tupesa 1000 francs. E kashi. Ah, ya 500. makambo ya toshola makambo mwana na shamba bilo mosusu ibutwa koyoka te makambo mamushu kaka kubanga note na osha eloko mabi na likanisi nanga za ya bino te makambo yo kende kaka oboyaka mpe na buzobe ezaka bamoma mosusu mpe okomi trouble lokola bato ya poto nde bakomala malclasse na hiver salula hiver bandi kokoyesa makambo tosola ya mamusha awa nazosila mayele mwana oyo aza motu eningana azobimisila mbongo lokola moto atieka kwanzi kasi yaka tosola toza tata na mama yaka ibutu te tulali mwa nalala moye makasi bona osola makambo ezolekelaka motu nga nake nalala wana kongi te kongi wani nakopesaka na moye nakada yango namelikisi yango na nde oyebisa bino lobi nde eza koefuna voyage azobima if bonzeni mambasa abengi nga déjà babijou déjà eza déjà prêt est-ce que ngai nde nakende kuna nde toza boye lobi lobi déjà départ ezali donc moi nana problème te nga vraiment na d'accord tout cela déjà na conquête c'est bon donc nana problème te nana mbongo na nga na opération déjà mbongo parce que na opération benda confiance parce que so na esi ba confiance eza ka pour na camarade na conquête na biki wa garçon moko bien wa garçon moko sérieux donc ça ira ce qui est simbi papa la ngai au moins on zonga sous prochainement pour so mela biso banini c'est que Maggie Kabang il est parti dans Bongo pour se mêler des bijoux dans depuis Paris. Donc Maggie Kabang pour se client ba Solange et encore Maggie Kabang. Oh, bon Solange ça. Parce que Solange ça na mami Masamba. Matanga toi na se. Oh, yonga linga kiti matanga maman ya ma Germaine bima et maman Germaine bima. Il y a Solange ça na mami Masamba. Na bardu mwaka ba pense ya bango tout baza na chaînette. Bandito c'est normalement on appelle ça que au moins on appelle ça que lobby en tout cas on permettre à mon nyonso à péter nenga mais eloko nga no permettre te ya ka moko patience mukendi so patience mukendi ya pembe atombo kelinga na perdre client à solo na peso ba confiance nyonso to ya mokili parce que so de se fois nga na erka et bébé ta mon so benga nga bon peso ba benga fo la saka bébé diamba allo kobenga lisu numéro te na ebiso asana mobali na e kobenga lisu numéro te soki na moni su numéro oyo bengi na koluka ba bloquer yo je te bloque bamba téléphone oki na na ebiso yo soki non silika makasi bamba téléphone esina kebisio ya usimba ya moto ça bon so na yibi de jojo bel ba ibuto pesa ba charge moko initi oyena mboka ubimisa ke logo to zo teka blogo na kubata siko yo malade nazuma na ngambo kasi pende zonga na openza yo kamaleli za kusala ngai na moto za na moyi ngamaleli za yo mo so za tana mbongo bimisa ka tume mu hôpital nga zo kanisa na makambo lupango zo betanga mbese ete na ran moza na kiti fièvre combien de fois le petit kisha na bien bana c'est comme moto boye ta moto de la rente kaba du kara makasa botie na cantine na ma moto botokisi ami jing na kati batambora batreta kioko to sale kioko te hôpital osale kioko hôpital hôpital babe yango kioko mama mais kioko etimba pa na ye lamkana nani yakala na mafuta mbi ba msho ejanga lagi mafuta mbi nazo essence na mafuta mbi na nyomi na panje sa sko moto sa moto
kota mizipi tonga dipirone tonga lipirone ya mbongo shawa kati nayebi boye moni ene azabekane chaka dipirone pa mateza asaza bezame nyoto bezame je surtout ndanga jole le faut batana nyene siko tana peti mbombo ko teza ojotala ngoni hôpital ça peti mbombo meme hôpital pour se traitement fanda nano Fanda lungwa kuna ubimshaka mama anza moto makasha kocha chef pe mamushi soba ya mibia mafuta bote yo pesa na mamushi na nguna mamushi pesa na mbongo nakenda na hospital ngamu kuma oyo ngabiyete pale kibaki otiko na hospital eta mbongo nde change ka makambo ngala tata ndo ya obo meme kuna combien Bougette. Yo ningo chakala lelo ubulakisha bicho chika mbongo ndima Tatalegile yo fuyo to yo ayala mbuka yeli lokute abeni mbamu sashangani ebimi ngata tale ile zo malembe papa malembe papa ngure ino mtu wana mtu wana kishi na yeza kana mtu lero tukuye shika mbongo yatika mwana tele mama kanga ndo le yoki bato ba moni le pasi to zo shunga ba ngata to na butio na bandino yo muketi okoli ojoko kuchunga ngate tele mama ka zo okose na zo ponjo bijou 2 semaines en numéro na elekate oyebi très bien que mbongo na ngai ya fond ya vie ya nyonso économie nyonso nazwi na tienne mayele mpona ayela biso babiloko na biso 2 semaines numéro oloba konsi yo opesi mbongo ya fond ya vie mobimba nga sikoyo napesi kaka bénéfice na tike na capital basolonga mpe napesi fond ya vie ko mama yo atopesi fond ya vie mama ali kangu na mobali no soki boyebani parce que kana be Chicago te yondo elanga Chicago coquette do bo sesa ngama selche non tona balabala masola mbongo na vivre na balabala bata balabala batalinga na nini ngalo lobela mbongo na nga coquette kana ba aventure so yo boyoka na di kangu na Chicago bo melanga mbongo en tout cas je te jure ngalo to suka mabe eza mbongo vi na ngala mobali na nga kuna esimba lisute mobali na nga ko mo loba mbongo eke wapi alors yo fandi no leso expliquer nga ke non basa ngala à l'aise mama ozala à l'aise ou pas ali kangu na osaki boyebani koketi kosesa bajeana te nazalaka facile obeba na mutu mpona makama mbongo na nga tika bajeana lukelanga soso soki okomelanga mbongo yo nde obimiselanga mbongo tika baaventure papa mana olingi osalanga olonisa elonga maonzi okoyi makambo te nayebaka Chicago te yo nde oyelakanga Chicago bokosanzelanga mbongo koketi osanzelanga mbongo na yesu dala ta olobelanga longo te bimisa mbongo na nga tocomposé numéro Chicago ngana yo tobengi Chicago à plusieurs reprises. Moi je afingi biso na misu na afingi biso mibali. Wana ba jeune bino mama, wana ba jeune bino yango sanza. Yo oloba na yebi kutute. Tango papte yo mukenzi la patoche. Aubenganga. Non le papte yo mukenzi la patoche nini. Bo mongo Chicago kuto memi ya papte yo mukenzi la patoche ngano tona likambo lo kute po eleki ya musika ne bele. Nazo ibate no expliquer papte yo mukenzi la patoche nini. Moni papte yo mukenzi la patoche. Atinda za la femme infidèle te. Wana mobali na ndako lingi makango babuchu libanda wana etalinga te nalingi nasala ke osantela bokongololela nga mbongo na nga omone na tele biso osantela nga mbongo atokamolingai natangi mai mbongo so ezate abo atozwinga okena nga prison mbongo kutu baobimisanga mpota bakopake mbongo ya te basa kozwanga motu mpe te mpona osikio na malembe nde naza abameli biso tu mbongo nazwi mapapu te mpo biso tu etanga te etanga melinga tanga melinga mbongo aboni boye ko Barcelone nalemanga mutu te je m'en fous non les que mbongo to ya mobali na nga otanga kwa na kitiko obi bon moquette
tapi nasaka na yo basika na station ya mbona nga alunganga ali kanguno omoni yo lokola mimeli nga yanke roi David yo na mbongo na ola wala mbongo mutoto mobali na yo Goliath vandelanga na vandelo te yo Goliath matali kona nga na mbongo na ola kota molilo etalo écoute bien kota molili Barcelone keko pikola tina se kutu bien oboni ko na ola tike mompe ngabe ongalenga eza mbongo mutoto mobali na nga soko yo mbongo ali kanguna okanga melango bweni alomba ko etamo moto ndumba oyo tamo moto ndumba oyo telenga liboye mobali na okomisa kizengi pokela kosoba butu tamo moto ndumba oyo tamo so kobo oyo moni lokwana na ute ko bima na tata na yo mama tata na ngana tana hote na kuta nsi tata na ona mbala tana yo yango fait pointer po ba nga ndumba obasa yo finga ngapo yange bimi na miso abatuti ko bimi na boli asese mama na ngwana tango boinde ko kwei mwasi malamu bina ba to asese voilà hypocrite yo oliolie etondo santi boye mo sijenga yo boye mo sijenga obasa boni weko o mo sijenga ni problème na fandisili bino nyonso eza nini awa kolo ndako alobi tolibere ndako oui parce que lupango eza vente baza koteka yango problème yango wana place biso nyonso tokoki okende eza te nga kutu nabengaki mwana oyo Cynthia Mbazi mwana ya grand frère na ngai alobi nanga papa nasali diva cosmétique na ngai mbongo nyonso nakotisi kuna po asali ba rouge bege ya basi babiloko nyonso basi basalilaka alobi alansiango sika mwaya tindela biso mbongo tozwa ndako eza te yango nga na deside boye ibutu akanga biloko ni azunga mbuka bongo biso yo princesse uzungi mbuka na ibutu olupango tate eza kuna makambo bovoyage na tanda na buibui bukena mboka ana tanda ngana bunda na luka ko bonda yo ya bukisa wakala na mbula nini yo ya kisasa ube ata mo panya mukebo usumba ko lo réfléchir d'abord ngata unaja ngana zonga mboka na ndeni papa na zonga mboka yo zo banje nalobi nzoto eza nzoto penza village nzoto wapeza ya village nzoto yo zo banje nzoto bungina mboka te ezalaka wana kisasa mbali nini malonga nzoto izwaki oya lungule ki jemi ndenga ja pepe lobokendo fanda na payage lobokendo fanda na payage kuluba fili d'ici te ono pasulanga mwasi na bana mitupwane bon boyko lobokendo fanda na payage tika makela pamba yesakoyoka naza surtout yukani awa mutu ngala ukokomema social oyo te lupango oyo zo lubo osumba lupango te kala wana oya oyebi payage ndenge bapiyanga lupango te bapiyanga lupango mubimba bakamati babriki balongo bakongo kima na babriki na mito na tere kute bunga oya che una papa siko tu doke mboka bosko yoke wa na debrief mamus oyoki abala na mboka ayo na la moto na force usana bomba mite uzawa yoyo zomona aza na raison mutabomba na kiba yele to ndimaki teke un jour lo babisito zo yo balanga na mboka makambo yuza mwasi mabe ufanye umbali bambula ipina kisasa wa kaka ndo wakufutila ata mwanga angara ndambo buku kusomba te utene rero moni chikoyo ibuto tuzo mboka tuzo na yeye ibuto makambo sana na lepo tuzo na mboka ipinga la zuya fenga na kia ibuto na mboka pre kala kama tia fenga tika bilobe ya pampa ozoyo kata soni te na age na yo ozana mwasi te ozana ni mwana na mboka tabilanga pambo ozana azana ngona kala fier ukene autila le pane aza mutu boko biloba loba vous êtes comme ils sont hein papa ils sont tous okene tira monga babalanga na mboka te seke ngana kotikala umone ngatitiri umone mamush bakbaolo bayolo bangate lote yemba bwaka kaba mbwakela mpato ko joie
Soko masuba te nye kubimona ncho. Comment ça va ngai? Nazol bana. Dika lia bana na kimia. Pourquoi tu venir? Bon afio za ngode na afio. Yaka lukina. E bon ngulu yakala yo teka opesha line bo. Yule ngulu wana. Matema. Tema bakilo bia o chaka yo yule ngulu wana te. Ah nafuta mbongo ya ona yake. Zungisa ngata mbongo nanga. Zungisa mbongo. Atuka. Banyata ki chupo yo mo lembo no shabi. Ngala zungisa mbongo. Malaria. Dukira ngata ke. Ke wa uloka wene. Hayi uloka wene. Yoko to atoke mboka te a ozala ni mubari malonga ozala muto otela mute bana boy bango bakanga batata na bango na mama na bango bandoki azala njoto bien metale mibale azo bien mfanya yoka boy uzulu boy ti azo que mubali na makere batema vana basibo lobi deja bani bako vana ki precisé kala ibutu precisé azala mibali lokula grenade deje beta balokoti basangisa ikubeta ka disute na fina uzo mosi kitu sai la njoto na yo tu vas pleurer dans la bouche des filles. ongeomba ndeko komena bamagasin badesina boye batie mutu mwana ti coupe teli bumu ne asimi njete iso crédit au village de wana okoma il fallait que l'on ukututa fufu na mboga tika makelele so pena na deside bujo mboga ja pona yo pona yo papa te charge yo umembo yo bakiranga yo komole sangai nacho msolo ai bote nacho msolo mboga siko oyo na mboga yo le sangai bali mo ça compétent vraiment il faisait crédit à ses clients je vois autour fufu na mboga damu il faisait crédit à ngai na kokende tenga na princesse za la mwana na ngai okende mboka te victoire wana pembeni ya boutique abiana boutique amona kabisa koyoka abiana boutique mama nzete mema abiana boutique abiana na ropo victoire omwana na yoza abiana omwana yo pena uza mwasho ko kushopishanga ne misho abana obulala ne liboso kusumbana zamba kuna binyo bokunena bokusumbana zamba kuna uzosala ngoko nyoka na sima papa pale kiwana mboga alata lingwanda atika tolo politeli bu uzala libabe bo nyoka akuyama lembo nyoka yema lembo takuza kunena bo nyoka wana yani yope ibutu shoka bimili guma kufi oh njota ubima ligu il faisait crédit à ses clients kusumbana zamba yote nyoka yena sima yo Nguma lingi makambo. Nguma kulinga makambo. Ngufanya batite mkono mpanga ya zarezo. Mbanga garanti na sobokota. Bon temps na banda ulu bebe paiement banda uyuka ngote. Il faisait crédit à ses clients. Il faisait nguma ya kulinga. Nguma kukamata yobo ya lingi. Ah, tiko kana mwana. Ndio panzina zamba. C'est quoi? Masasi mbongo na ngai. Mbongo na ngai, masasi mbongo na ngai. Esali nini? Bazui? Basali nini? Kolo bana bien. Amélie. Nani Amélie mbongo? Baibi ba escroquer. Ndo bien ndo bali kama beko. Baibi ndenge nini? Papa.
opesaki dépositaire nde topesaka. C'est pas les garçons yaka ndaba. Dis-moi au juste azui amonde ba ibindenge nini. Comment explique-moi? Liboso imtapesaka. Aya pesi kopesi mbongo. Mbalo alobi biso nde topesa mbongo. Masasi napesi mbongo. Nakokeza ndenge nakoteka nini kasi. Opesi nyonso bongo na mesa otiki eloko te. Eloko ezali te. Masasi eloko ezali te lobai nanga pesa. Naye aza moto ya confiance. Naye nango. Nakesoma biloko. Ntango oya na biloko nyonso. Mbongo mwinzi mikolo nyonso navandaki na ndako nakoteka nini mbongo nyonso nazapesaki. Papa nakosuka wapi ata ye mo papa na ngai. Nga nakufi. Mobenge na fond ezoleka te. Ozofinga biso soki mwasi na ye toyebi te. Ozofinga biso na soki place ya boyeki telefone. Ozofinga biso na Barcelone na yebi te soki. Ah, donc Amélie mpe na Barça. Nga sikoyo nde naza boye nazoyeba na nga te nasala nde nini kasi. Papa pesanga nano ide ko. Pesanga ide naza mwasi na yo Masasi. Kolo ndako fa yaki awa alobi ke garantie esili déjà ndenge tosina contrat na biso sikoyo faut renouveler encore garantie encore il faut koluka encore 2500 kopesa mpona kasi tolali libanda te Masasi. Yo oza kolo ndako yo nde oza papa na ndako yo nde mobali ka solution loba na pe. Boni. Nabimaki tongo na kendaki na mona Giselle Beauté Fatal na papa emeta na bandu bayaki na kumi na frati babimaki tongo pe na zeri rien bato mpango bayete Nikuti ba nzela mona iba nzela ah makambo nga mikolo na moni bango te me mikolo nyonso na jola arrêté dele pe ba pêcher ki déjà chiri na jo yiba te ba jo tcheli sous pression to ba boucher ni bicho ni omoni mutabata mi wale kiona mayele so moni bazoya te baso sala biso pression te ba oya kana mutuko ba bimisi biloko na biso eloko nazo kufuna na luka na saki yo carte électeur na ngezo moni na te bon so ta ko kenda ngomba atako kulana ba mabanda ngo na uzana carte te ba yeba kenda za congolaise vraiment carte électeur obuyo to bomba inga ngape na bungise ngai ka yanga kutu bunga mkolo batire ngambo na Jean carte électeur ngebu tile rukoli tikana na Jean oh ah batile ko bongo pana kasi ko sunga biso bongo wana te papa kasi Giselle Beauté Fatal na papa imeta na balo tubatinda yango na ngai na mona ba una yipsa ba ba récupérer mbongo una agence kuna ezali suma vraiment na mite osala ndenge nini papa nga voyage na okende te papa soki na kumkaka ine na surtout ki makire panjani nga na jumona lukula bato ba yo benga na mission nde na butu na butu na ndenge ni au nom de Jésus kasi bon na surtout ka ine point kasi bakanizo kola na makebe AVC ezwaka mingi na age oyo ozana ide wana te so ko benga biso bimakaka problème kolo na surtout ki boy kanga mina nyori chang ki jong ah Seigneur pasi ngai ujanga pasi o pasi ujana mutu to yini biso inutile azalo kola zate inutile moko ba utimbo ori batamboka pe bakosunga bato bazana bilanga bite bo vanda ngana ke ko teka ba bilanga na ngai na yana mbongo inutile o inti na bien makam oui bi peut toujours tamp som tout toujours jouer solution te mais quand on cochonne na mamusi je suis un goût mané wana koko change te tout fait garantie mais quand on coutune ko mais ça peut aider bien hein mais oui ça peut aider bien est-ce que mamusi ko fungola biso penza ke yatula kabonga bunguma yo kulukana nto yeba ka jura ka wapi yo lukande apesa shoko izali toujours na garantie shoko luke na yibi wa biom tutikare kina mamush jiranga na lumana nga ubele mamush mama ozakoya deja yaka mama jo lukoyo na luka ngai ba ngapina na yebi na ngai te oh yaka ilika mute mama ngatu ni motinda ngai te nazo tinda yo te
tu verras comment mama yaka na tuna mwana mayele mwana nga oyo nayebi te ndobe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 bbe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  olotinga nakanisi oza mwana nanga ngai pande ofanso nde mutu alotinga ya bali tiko otopesa konte nde navana na libala na ngai okobala na yo okobala mobali ya bien mama esi ozomona mpe biso na yo tokende mboka ozosepela biso tokende mboka pena bien oza bapara na ngai somino bolobi tokende mboka tokeka nga mpona sepela na ngai na vi ya mboka mpona mboka bino nyonso ekoya nango na nzete vi mpe eza nango emoesenga siko ndeti vi ya mboka na anga eza mboka foire kindoki eza na mboka mwana ngaso tokomi kaka mpe kindoki ezali bakolia nano bino mpe balia ya bato nalobi boye osalaka baaction ya minene vraiment bazobenga na biso na lupango okolosata mbongo te na mbongo nokote ozulaka soki wapi tofuta ta garantie mama ezofandisinga yango wana nga na ozula mbongo wapi mbanga garantie amoni kozala garantie eza mbongo moke na ozula yango wapi yango bambongo opesaka bato ozokunda na bibembe bongosa baparent peza tobimawa nga mama bandaka bino boyobalanga makambo mbongo liboso ne bandene banda osimba nanga bambongo kaya bino mpe bayorevenga bayolobelabelaka mpona makambo banda ya mbongo mpe ebunga nazosimba su mbongo te nde naza boye nasimba su mbongo te tosani mpo mbongo ezo wana eza makambo ya nzambe wana nayebi nanga te wana ifo otuna kotanga psaume 23 wana mokolo etikanga nayebi te tala mokolo lopango kobimela biso briske awa topoli tovandi libanda babwaki biso biloko libanda sala ya mwa eloko moko ndenge osalaka wana tozwa ta garanti mama naze yango we mama nazanga bani bozoza charge na mine bozopesa ngai mama mobimba na batata mobimba boni bota charge na mine bopesa ngo ndenga nde mutu para na bino ndenga nde nabota bino ngane makambo na bavioka yo nde mamushe oboya kanda longwa na mono na biso limwa na biso limwa katuka mbala makaniteleke nakomikokoma na tuka kanisa mamoke tanga ya buku souvenir okokutanga na nayebi soki ndoki na ezaka na bato ya quartier me na bandako na baparent na ye alobi aza na eloko te ayebi kotota kozula yango wapi mbongo nde bunga banda toza kotunatuna ye ye aza parent na biso te ye azali maviokele te aza makambo te yango nabenga na bilongo ndongo omona awa te malchance mwana ngeza nini ko papa alobi eza neloko ozobombela mapani omoni buzoba na yo oteyi buzoba te yo soli na mwana monete lokola eza ya nani vie claire le mosu ezomona yango vie flou longo nango na miso teka buzoba tika ba intimidation mwana alobi no verité to alobi mpe garantie eza olingi opesa nga passeport pompa na bolamu oyo ozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza mpenza nature bato mokili te bolingo eza yo yesu